Musungi salananga Musungi azalana biso kotikanga na mabenanga te. Shalom, shalom, peuple de Dieu. Et c'est bien à vous, les révérends Patience Pamelo Lukikeba, votre pasteur, les rhumatologues. Que mon Dieu vous bénisse. Nous sommes arrivés à notre temps de l'émission, le temps de la race élue. Que mon Dieu vous bénisse de partout où vous allez nous suivre. Dieu nous a fait grâce et bien-aimé de diriger son église, son œuvre qui s'appelle Mission évangélique, la race élue. Nous sommes situés dans la commune de Kalamu, quartier Kimbangu, sur la route Elengesa et bien sur l'avenue Yangambi numéro 43. Donc nous sommes sur le croisement route Elengesa, avenue Yangambi et dans la commune de Kalamu, quartier Kimbangu, bel et bien dans la ville de Kinshasa, République démocratique du Congo. Bien-aimés, que mon Dieu vous bénisse encore une fois. Et nous allons rapidement aller à la lecture de la parole du Seigneur, et tel que nous l'avions déjà commencé depuis la fois passée. Amen. Nous sommes à la deuxième partie de notre enseignement sur l'esprit de Jézabel. L'esprit de Jézabel que nous avions déjà commencé à dispenser la première partie, et aujourd'hui par la grâce du Seigneur, et nous allons entamer notre deuxième partie. Que mon Dieu vous bénisse. Nous ouvrons donc nos Bibles rapidement dans le premier livre de Rois. Ok, 1 Roi chapitre 21. Aujourd'hui, nous allons toucher juste le verset 7. Ok, donc vous à la maison, vous pourrez déjà commencer à lire à partir du premier verset jusqu'au 15e ou 16e verset. Mais quant à moi, par rapport au temps qui nous est imparti sur la télé, et je vais juste lire disons le 7e verset du premier Roi chapitre 21, et je lis au nom de Jésus. La Bible me dit ceci. Alors Jézabel, sa femme, lui dit: est-ce bien toi maintenant qui exerce la souveraineté sur Israël? Lève-toi, prends de la nourriture, et que ton cœur se réjouisse. Moi, je te donnerai la vigne de Naboth de Jizraël. Amen, amen, amen. Obeteli Jésus-Christ Masia, Maboko Makasi, Sitanyosu Ozali, Kolandabiso, bien-aimé, et tu acclames très très fort pour la gloire de notre Dieu. Amen. Zambe Azalokumu Yaya. Awa totangi juste 1 Roi chapitre 21. Tosimbi na verset moko kaka verset 7. Et paiwapi tozomona Jézabel qui était une reine. Plutôt une reine. Alléluia. Azalaki mwasi ya roi, une reine Jézabel. Amen. Jézabel wana azalaki na mobali na ye à cette époque le roi Akab. Kuna na Israël. Et toyebi lisolo oyo ya vigne ya Naboth. Naboth azalaki papa moko anako vanda na ville ya Jizraël. Alors papa wana azalaki na bilanga na bango, fort malheureusement et kangamaki na ndaku ya roi. OK? Alors roi abanaki ko envier bilanga na wana, asengaki yango mokolo mosalo bi pesanga bilanga no awa lokole sangana na ndaku na ngai et kangama plutôt na ndaku na nga na sala yango bilanga ya potage. Yo nakopesa yo bilanga kote mususu otikelanga oyo po kangama na ndaku na ngai. Amen. Et ou bien soko boyi nakopesa yo mbongo en valeur ya bilanga na yo oyo. Et papa wana Naboth aboyaki alobi et nzambe azoyo kanga na likolo nakoki jamais kopesa yo héritage ya baboti. Alors etungisaki motema ya roi, réponse to refus ya papa wana Naboth. Azonga na ndaku na ye akokaki kolia te le roi Akab, akokaki kolia te, et mwasi netango ye bayebisi ke mokonzi aliete alandi eti na chambre et pas alalaki azalaki attristé, souci vraiment. Amen. Alors mwasi na lobi, est-ce
parce que eza yote roi siko na Israël yo ndum toza ko assurer oza ko exercer souveraineté eza susu yote na Israël awa hein mais comment batu muso apama pamba batu yo za ko assujettir batu yo zo subordonner ndenge nini batu wana oyo zo konza olobi na bango eloko bazolinga te amen alobi ko banga te lia biloko na yo zwa biloko lia azala nesengo nga Jezabel na kopesa yo bilanga wana ya Nabot vino wana ya Nabot na kopesa yo yango amen tala mwasi mobali akoki te me mwasi alobi ye akokoka kopesa ye alléluia alors asalaki jenini malinité ruse aye na kombo ya roi akomisi mukanda amen a décrété journée moko ya jeûne et prière alobi moto moko talia na mboka abengi ba magistrat ba konzi ya ville wana ya Israël alobi na bango bo convoquer journée moko ya jeûne alors na journée wana ekosenga bo kende bitumba tango bozo kende bitumba bozwa papa wana Nabot bo placer devant alors bo luka deux personnes trop méchants bozwa bo tia en face ya Nabot amen et boko déclarer bo ndenge na komina mukanda Nabot a déshonoré Nabot à maudire le sous roi alléluia alors batuana mi balé ya méchant na kanzaba betaye akufa basali ndenge azuna so abeti so ya roi caché ya roi abeti pour ko confirmer makambo nyonso tanga zo sala makambo na tu roi ayebite alléluia mais na malinité na ye na ruse na ye na motema na ye ya mabe na séduction o ya zanango alléluia a convaincre ba konzi wana basali ndenge alobaki ba placer Nabot liboso na journée wana et ba lapider Nabot ba bomiye tango ba pesier sango ye Jezabel ke Nabot akufi le ayebisi mokambo na ye roi alobi telema kende kozwa bilanga o bandaki kosenga ya Nabot parce que Nabot azali so invité il est mort alléluia Nabot akufi nde roi asepelaki aye azwi bilanga ya Nabot bilanga ya makila alléluia babomisi mutu bato tala rise tala l'âme meurtrière oyo mwasi wana Jezabel azalaki na yango alléluia bien aimé texte oyo to pesi yango juste pour na ko illustrer et Jezabel koluka koyeba azalaki nani physiquement amen alors yango nde ekotisi biso na enseignement na biso aussi to bandaki tozwaki première partie na yango déjà enseignement na biso to intitulaki yango l'esprit de Jézabel l'esprit de Jézabel alléluia l'esprit de Jézabel yango nde tozolobela bien-aimé okozala ozolanda ngai amen oyoki kaka esprit de Jézabel tango mosusu oyokaka Jézabel mais en réalité oyebaka Jézabel aza nani esprit ya Jézabel eza nini et opéraka ndenge nini esalaka nini ndenge nini okoki koyeba ke moto wana aza na esprit ya Jézabel donc eza na biloko ebele tango mosusu yo oyebaka te sur Jézabel amen mais Nzambe apesi nga na yo opportunité to lakisa yo yango pe yo olanda yango amen amen yango na kosenga yo bien aimé epa ozali osalela nga devoir moko alléluia oyebisa kaka ba voisin o baza nzinga na yo na ba o baza libanda ya ndaku benga bango lobana bango pasteur patience esi ya bandi na esprit ya Jézabel to ya to landa alléluia zwa pe télécommande na yo tia yango nanu mopanzi amen bomba yango mwana aya a déranger yo te alléluia olanda vraiment émission oyo dans le calme sur Bemel Télévision alléluia ce que l'on dit sur la Bemel Télévision et sili okoluka biso lisusu na YouTube et pas yo pinazo senga yo okende o s'abonner massivement amen na chaîne na biso Mère HD TV na YouTube okomona biso alléluia ou bien te na YouTube na recherche oluki kaka pasteur Patience Pamelo obeti kaka pasteur Patience Pamelo na YouTube okomona biso tokobima okokuta pe enseignement oyo ba mateya eza kuna ebele ba terre maudite mabele ya bilakeli mabe makambo ebele za na bana boto sa ba papa donc biloko ebele ezali kuna déjà oyo ekoki kopambola yo amen
et na oyo tobandi lisusu sika enseignement oyo premier enseignement na biso ya 2022 yango oyo tobandi nyonso kokuta yango na YouTube na chaîne na biso ya YouTube Mère TV. Mère kaka ndenge ozoyoka mère, maman na français ndenge ozoyoka kaka mère, donc Mère HD TV okokuta biso kuna tozali okolanda biso na YouTube osabone et biloko nyonso sika oyo tobana kokotisa yo obana kozwa yango directement. Amen, amen. Nzambe apambola yo. Bien-aimé, ndenge na utakoloba na yo na première partie na biso to utaki kozwa esprit de Jézabel. Na première partie na biso to développer qui premier point, c'est-à-dire le point 1. Amen. To lobelaki sur la définition. To lukaki to yeba c'est quoi l'esprit de Jézabel. Amen. Kuna to lobelaki yo na lombango penza. To lobaki Jézabel en réalité c'était une personne, une reine, une personne physique. Amen. Ou déjà ici à Koufa, dans 2 Rois chapitre 9, au Komona, liwa ya Jézabel, reine wana ici à Koufa. Alléluia. Mais malgré que Koufa moli monaye, ils ont continué toujours qu'au sala lelo. Ils ont continué qu'au déranger Batou. Amen. L'esprit de Jézabel continue. Banan Nzambe est belé. Jézabel azo sale la bango. Ba pagano surtout. Molimo Jézabel ezo sala kati na bango. Donc sur batunio Jézabel azanani olobi ke aza reine mobali na ye azalaki roi Akab na Israël. Amen. Ye moko azalaki na ba origine sidonienne. Papa na ye bango banaye ko sambela nzambe ya Israël te. Alléluia. Azalaki reine babalaki na roi ya Israël Akab. Mais reine wana Jézabel ici akufa mais esprit na ye ezo continuer ko sala ti lelo. Amen. Alors, Toluka ki to yeba na point A. Après définition, ezalaki 1 point A. Na c'est la définition, ototu ko pesa yo ko laksa yo. Et Toluka ki l'esprit de Jézabel ezo sala ndenge nini, ezo sala pa banani. Toluka ki esprit de Jézabel ezo sala A. Et pas ya ba homme, c'est-à-dire pas ya bana mibali, et pas ya ba papa, et pas ya ba jeune garçon. Esprit de Jézabel ezo sala kati na bango. Amen. Bilembo nini tolakisa ki po yeba na kati na mwana mobali oyo bilembo ya Jézabel ezo sala. Kuna tolobaki boye. Esprit ya Jézabel tango ezo sala na kati ya mwana mobali a changeaka kombo. Il garde toujours le même esprit mais il change le nom. Kuna akomaka na kombo ya esprit Asmodée. Soko yoki esprit Asmodée yebaka ezaka esprit de Jézabel yangonde ezo sala na kati ya mwana mobali. Mais esprit wana ya Jézabel na kati ya mwana mobali abenga makana kombo ya Asmodée. Amen. Tolakisa ki bilembo. Donc pour na temps na biso ya télévision, moyen to zonga penza na bilembo wana nyonso ezalité. Amen. Okolanda yango na ba émission na biso to landa biso na YouTube. Betaka ka pasteur Patience Pamelo na YouTube. Okozwa déjà première partie ya esprit de Jézabel, okozwa makambo to zoloba ou bien te ozolanda biso kaka na télévision na Bemel télévision et babakona kobanda petango mususu kozongisaka première partie wana. Amen. Donc Jézabel asalaka na kati ya mwana mobali na kombo ya esprit ya Asmodée. Amen. Ezana bilembo oyo koyeba okomona par exemple na kati na mwana mobali wana okokuta bilembo lokola ya ruse, bilembo lokola ya malignité. Alléluia. Ya mayele mabe okokuta bilembo lokola ya pédophilie. Okokuta bilembo lokola ya homosexualité, bilembo ya pornographie. Amen. Tango moni mwana na esprit ya séduction. Tango moni na kati ya mwana mobali moko bilembo wana ezali infidélité. Tango kokuta yango na bilembo mwana mobali yebaka ete papa wana to jeune garçon wana azotungisama na esprit ya Asmodée. Amen. Esprit ya Jézabel kaka me lokola za mobali aye na kombo ya esprit ya Asmodée. Amen. Wanande okokuta yango epana bana mibali et okoyeba lisusu Jézabel esprit na ye ezosala non seulement pas bana mibali ezosala pe kati na bana basi, c'est-à-dire chez les femmes, ba maman, surtout ba jeune fille na biso. Alléluia. Basi ya kitoko wana. Amen. Bango wana nde Jézabel azosalela makasi. Jézabel esprit wana soki siko aye asala na nzoto ya mwana mwasi. Amen. Wana achangeaka kombo te, atikala kaka na kombo na ye original ya Jézabel.
Amen. Et pas na mwana mwasi a opéraka kaka na kombo ya Jezabel, mais et pas na mwana mobali nde a opéraka toujours le même esprit mais na kombo ya Asmodée. Amen. Bilembo nini okoya koyeba ke mwana mwasi oyo Jezabel ezotungisa ye, molimo wa Jezabel ezotungisa ye. Amen. Okoyeba yango liboso. Alléluia. Na molimo neti kaka ya ruse, molimo kaka neti ya malignité. Alléluia. Basi o bazana ruse, basi o bazana malignité. Okomona basi wana o molimo wa Jezabel ezotungisa bango, basi o balingi ko induire mibali na bango toujours na ba erreur, basi o balingaka kolongola mibali na bango na nzela ya Nzambe. Alléluia. Okolinga mwana mwasi moko boye yo jeune garçon, mwana mwasi wana akolinga te yo kendaka église, abani ko mema yo na ba boîte, abani ko mema yo na banganda, ti alongoli yo na kibonzambe. Amen. Basi mususu na ndako azana mobali na ye, mais okomona mwasi wana alingaka te mobali na ye. Alléluia. Akende ko sambela, akende na makambo Nzambe. Amen. Tango moni mwasi ya ndengwana yebaka deja molimo wa Jezabel ndezo tungisa ye. Okoyeba su milimo wana na infidélité kati na mwasi. Alléluia. Azana mobali tolobaki okomona ye na ndako, mais azana mibali belebele ba makango bele libanda. Alléluia. Okoyeba bango lisusu na bilembo lokola ya pédophilie, bana basi ya ba pédophile pe bazali mama mukolo meye atambolaka asanganaka na bana mike. Alléluia. Bango pe bazali okomona bango na lesbianisme, tango moni lesbienne. Amen. Yebaka molimo wa Jezabel ndezo tungisa ye. Tango moni mwana mwasi azotambola na prostitution, wana peza bilembo ya Jezabel oyo ezosala kati na ye. Alléluia. Molimo ya impudicité, mwana mwasi osoki azoloba maloba na ye ezalaka kaka ya mabe, maloba moko impudique, maloba soni yabimisaka makambo ya salite na munoko na ye, elateli na ye. Amen. Okomona kaka oyo eza ya Nzambe te. Donc molimo wa Jezabel etungisaka ye ba coiffure na ye, ba maquillage excessif. Amen. Excès de maquillage, vagabondage sexuel. Alléluia. L'infidélité. Tango moni bilembo wana kati na mwana mwasi, okomona mwana mwasi na ba tatouage ebele na nzoto. Alléluia. Okoyeba deja oyo molimo wa Jezabel nde yango ezotungisa ye. C'est juste pour attirer na elateli na ye. Bible zo bala biso basi na biso sengeli balata décemment. Alléluia. Mais basi ya lelo oyo Jezabel azotungisa, okotala yo komona mama mukolo. Alléluia. Mais alata kalokola bana moko ya ba 15 ans, ya ba 14 ans, ba collant, ba cinglé, ba tatouage, ye nyonso. Alléluia. Soko moni pe mwasi oyo aumeli kaka na kindumba, mwana mwasi wana azobala te, Jezabel. Ça y est. Alléluia. Tango moni bilembo na kat na mwana mwasi bien-aimé, okososola ete Jezabel nde azotungisa ye. Tolobaki point C, point B lisusu Jezabel azosala. Alléluia. Esprit ya Jezabel ezosala lisusu tolobaki na kati na fashion. Alléluia. Bible ezobala biso na mokana na Romains chapitre 12 verset 2. Bible ezobala biso ne vous conformez pas, mais soyez plutôt transformés par le renouvellement de l'intelligence. Alléluia. C'est alors que vous arriverez à discerner ce qui est la volonté de Dieu, ce qui ne l'est pas, ce qui est bon et ce qui ne l'est pas. Alléluia. Mais fashion lelo Jezabel a koti lisusu abandi kwa Jezabel et koti tina fashion. Alléluia. Et komi kwa komona bato bakomi kolata na lolenge lisusu esengeli balata te. Amen. Ba coiffure uti na samai, ba bilambe uti na samai. Alléluia. Et uti na deuxième monde ba bimisi yango na mokili. Amen. Et komi ko séduire bato. Bato bakomi kolata kaka sexy. Onga na lati jeune fille lati. Il faut ba partie na ye mususu ya nzoto, ba partie intime même. Alléluia. Tango moni mutazolinga kolata biloko ndengwana, il faut faire attention. Alléluia. Ba griffe mususu bino bozolanda, okolata osombi polo na yo to chemise, ba dessina. Alléluia. Omona tango mususu liso. Amen. Ba élimination. Amen. Biloko na pour séduire les gens. Alléluia. La maman na ba croix et ba tout comme on ga fashion. Et la maman tout comme on
Alléluia. Ba dessin mususu ya mystique ba tchena bilamba. Fashion. Bana ba mibali bakomi kolata. Donc soka lati ba décalé. Qui n'a se décalé. Ye nyonso azomona na nasi. Kaka oyo topesa nzambe lokumu te. Et là topesa nzambe lokumu te. Il y a deuxième monde. Oh biso ba lox. Alléluia. Et ça ba démon, il y a deuxième monde. Oyo ba sanolaka sukite. Alléluia. Et belé ba koma komona ya. Amen. Mais na simawana diabolo akoma kokota azwa esprit ya Jezabel, esprit ya séduction à côté si na kati ya fashion. Bien. Obeteli Yesu maboko makasi. La fois passée, tosuka ki wana na première partie. Amen. Lelo na deuxième partie, tozo continuer. Non, tozo continuer. Vous savez qu'on fait ça dans la première partie, point A. L'esprit de Jézabel est fonctionné chez l'homme. Point B, l'esprit de Jézabel est fonctionné chez la femme. Point C plutôt, l'esprit de Jézabel est fonctionné. Ok? Et tu es kolaksayo lelo. Nde tu es kolaksayo que esprit wana ya Jézabel et ezali sous ko fonctionner na point D. Point D. Esprit à Jézabel et ça qu'on s'opérer. Point D. Na kati ya média. Alléluia. A. Homme. B. Femme. C'est la point D. Média. Alléluia. Na média tu te mets comme Jézabel. Ils ont ça la fait sous ma kasi. Na kati ya média. Alléluia. Na kati na ba revue, na kati na ba magazine. Alléluia. Molimo ya Jezabel ezo sala makasi, ezo séduire batu, eza ko envoûter batu. Alléluia. Aujourd'hui la télévision, radio eza ko envoûter batu. Jezabel a kotiti kuna na kati. Amen. Tango ozo tala batu mususu, balati mabe, bazana makama mabe bazo sala kati ya télévision. Tango yozo tala bango na télévision. Mbala moko esprit eza ko animer bango ya Jezabel. Tango yozo tala ngo ezo communiquer na yo, eza ko envoûter pe na yo. Alléluia. Okomi posséder l'esprit wana ozui yango na nzela ya télévision. Alléluia. Tango na télévision ozo tala par exemple ba film ya porno. Alléluia. Batu wana déjà ba acteur wana mibale. Baza déjà envoûté na esprit wana. Alléluia. Sont des démons parce que ce n'est pas facile na mutu. Omona mutu kaka boye alongo libilamba na ye na miswa batu des milliards ya batu o ba kolanda ye ya alongo libilamba na ye et puis bani ko sala ba acte wana illicite ba film wana ya bokeseni. Alléluia. Tango azo sala yango na yo muto za kotala yango okomi mbala moko envoûté na ba esprit wana oyo bango bazo dégager. Alléluia. Ozui esprit wana ya Jezabel wapi na télévision. Amen. Ozui yango na kati na télévision. Alléluia. Et ba revue mususu o bozo tanga. Ba revue pornographique. Ba roman mususu. Amen. Et ça na ba histoire d'amour. Makambo bele bele. Ya ba sexe. Makambo bele bele bele. Tango yozo tala yango. Alléluia. Directement ozo sala envoûté à partir ya revue wana. Ozo sala envoûté à partir ya roman wana. Oyo yo ozo tala. Esprit wana ya Jezabel ekokipe ko kote la yo et vina yo ekomi na ba problème. Alléluia. Ba papa ba maman surtout lelo na internet esprit ya Jezabel ezo sala pe makasi. Alléluia. Ba site ya ba pornographie ya ba ya nyoso ekoti na kati ya internet. Okomona mwana butu azolala te azotala kaka na kati solo na téléphone na ye akoti na ba site wana. Alléluia. Plus azotala yango. Amen. Azokoma toujours envoûté. L'esprit wana na kati internet. Ezokote la ye. Mwana azokoma envoûté. Tio komona comportement ya mwana échangé. Et l'atelier échangé. Makamuna ye échangé. Alléluia. Toujours na média. Esprit ya Jezabel azosala na nzela ya musique. Alléluia. Surtout la musique mondaine. La musique profane. Amen. Yangana biso bana na nzambe. Esengeli te to talaka biloko wana. Alléluia. To landaka ba musique wana. Amen. Parce que na ba musique wana ezana makambo mususu soki ozotala yango
Alléluia. Ceux qui posent yoka banzembo musu bazo yemba. Bato bazo louer wana ba esprit baza ko louer. Tango yozo yoka musique na bango directement. Ozo koma envoûté. Alléluia. Okotala ba clip na bango. Okomona batie mwana mwasi moko ba exposé wana. Mwana mwasi wana aza ni chanteuse, aza ni danseuse. Alléluia. Mais kaka pona corpulence na ye, pona nzoto na ye aza na yango. Alléluia. Pona kitoko wana oyo aza na yango, bazwi ba exposé wana, ba latisi ye mabe. Alléluia. Nyonso tona pona ko séduire bato, batala musique na bango, batala clip na bango wana. Alléluia. De plus en plus yozo tala clip wana. Amen. Ozo koma pe envoûté. Tango ozo tala ba partie ya nzoto ya mwana mwasi wana, bazo exposer bango, bazo latisa bango à demi nu, à moitié nu. Alléluia. Et niso elula kapeka kotala biloko ya ndenge wana. Alléluia. Plus ozo tala yozo mona mwana mwasi kitoko na clip oyo nzoka nde aza kwa envoûté. Alléluia. Oui, yo pokomi na baposa. Alléluia. Soit ya masturbation, okomi na baposa tango musu ya kolata ndenge ye alati wana, ndenge ya envoûtaki. Les autres ne donnez pas l'accès au diable. Amen. Okotala ba danseuse na bango. Amen. Tala bango ndenge balataka. Alléluia. Même na ba parties intimes na bango toujours exposées. Alléluia. Tango zomona ndengwana molimo ya Jezabel ndezo tungisa bana basi wana. Alléluia. Na ba kolo ya orchestre wana ya ba muziki wana, milimo ya Asmodée, milimo ya Jezabel ndezo tungisa bango. Mama tangu bana na yo tiki batalaka miziki wana, batalaka ba danseuse wana. Alléluia. Baza ko envoûter bana na yo. Alléluia. Lobi okomona éducation ya bana na yo baby, comportement ya bana na yo baby. Mwana na yo azana nu mwana moke, azana nu mineur à bas âge, mokomona ye abandi ko sala makambo mususu oyo deja na yo mukolo ko sepela na yango te. Mwana deja baby, mwana komi na ba comportement ya mabe. Azui yango wapi milimo wana na nzela ya muziki oyo banda ko permettre ye atalaka. Alléluia. Kotikela mwana na atala ba film. Média Jezabel azo salela esprit wana azo kota tina kati na média. Alléluia. Pona ko séduire, pona ko envoûter batu. Alléluia. Donc point D, tout le monde dit que esprit à Jezabel eza ko s'opérer lisusu na kati na média. Batu belé bazo koma envoûter, bazo contacter ba esprit wana ya Jezabel na nzela na média. Alléluia. Point E. Amen. Tout le monde na kati ya bazia nzela ya église. Alléluia. Église pe lelo bien aimé to yebe église eza esika oyo biso nyonso kena kosambela kolukelongi na nzambe. Église ezo préparer biso à la rencontre avec le Seigneur. Alléluia. Mais ba église mingi lelo etikali susu ba église te na sens na yango proprement dit. Alléluia. Ba église belé lelo Jezabel akoti na kati. Alléluia. Ce que tangi na mokana na Apocalypse na chapitre 2. Na église la Thyatire. Et solo ba Thyatire na yebi misala na yo, na yebi ba bonnes œuvres na yo, na yebi foi na yo, na yebi fidélité na yo na mosala na ngai. Alléluia. Na yebi ndenge nini ozosalela ngai. Même ba œuvre na yo ya sikoyo ezakutu koleka makasi ba œuvre na yo ya kala. Alléluia. Mais, dans verset 20, et loko moko nazo reproché pa na yo, église de Thyatire. Alléluia. Et loko moko nazo reproché pa na yo, parce que tu as laissé la femme Jézabel. Tu as laissé la femme Jézabel qui se proclame prophète. Alléluia. Kobimisa bango na doctrine na Nzambe. Et puis, bakoma la viande sacrifiée aux idoles. Ça, c'est ce que la Bible dit dans le livre d'Apocalypse, chapitre 2, dans le verset 20. Alléluia. Nzambandimine misala l'église wana, mais kaka pona femme Jézabel. Alléluia. Mais lelo na kataba église, Jézabel étant qu'une personne physique, tu peux ça qu'il y a une définition, et si ya kufa. Alléluia. Esprit na ye lelo, ezo sala. Amen. Ti lelo na kati ya ba église.
église oyo femme Jézabel akota. Alléluia. Esprit ya femme Jézabel ekota kati na ba pasteur. Amen. Ekota kati na basali. Alléluia. Donc bato mosusu bazali wana soi-disant mosali ya Nzambe. Alléluia. Na kati église na ye à côté ça esprit ya Jézabel, à côté ça esprit. Amen. Il y a séduction. Ye akoma ko séduire batu. Alléluia. Ole ate ya batu liloba ya Nzambe. Ole ala kisabana na Nzambe liloba o esengeli. Ole a préparé peuple de Dieu à la rencontre de son Seigneur, de son maître. Amen. Et belé le loba koma ko bungi sabana na Nzambe na ba prophétie à lokuta. Alléluia. Dans l'église, il n'y a que des prophéties à l'okuta. L'église, il n'y a que des cérémonies. Alléluia. Oh, ce que tali malamu ozomona ke za ya Nzambe te. Yebaka molimo na Jezabel, ndezo sala kati na pasteur wana molimo na Asmodée. Alléluia. Ndezo sala kati na Amen. Nzambe azo reprocher bango. Bible ezoloba, mais ce que j'ai contre toi. Alléluia. Pasteur ebele lelo bazote ya suli lo bananzambe te. Alléluia. Ebele bazo la biso kaka ba miracle. Lilo bananzambe l'église ezate. Alléluia. Repentance. Amen. La sanctification ezote masusu te na l'église. Alléluia. Et comme kaka mateya oya ko séduire bana na Nzambe. Amen. Pona azo bambongo na ye, pona somba mituka na ye, mandaku na ye, voyage gloire na ye. Alléluia. Mais qu'on s'occupe, qu'on se soucie na bomo ya bana na Nzambe pour lobi bakende à la rencontre de leur Dieu. Alléluia. Miracle nde bacheli boso. Alléluia. Yaya tuye moko mokonzi ya ba miracle na ba miracle. Amen. Mais Yesu avant asala miracle abandaki nanu liboso kote ya liloba Nzambe. Soki ateli liloba Nzambe asisi nde abandi kosala babikamo. Alléluia. Lelo kokota na ba église ebele liloba Nzambe za société. Alléluia. Et comme il y a un miracle. Alléluia. Bah, ainsi dit l'Éternel, l'Éternel il y a soloté. Amen. Makambo belé comme une église y a ma bé. Ne comme j'ai cherché le monde. Alléluia. Dans le monde je ne l'ai pas trouvé, mais j'ai trouvé le monde dans l'église. L'homme qui est côté na katia église. Jézabel a longoli makambo na na libanda à côté na ngoti na kat église. Alléluia. L'église ebele le lot papa soki okoti yaya soki okoti okokota elateli o ezolata manakati église. Ba danse o ezobina manakati église na musal na libanda kuteleki. Alléluia. Lelo mokili ekoti na kati ya église. Jézabel a koti na kati ya église. Alléluia. Okotala na mokana na 2 Thessaloniciens. Amen. Ogoya komona ke non na temps oyo tokomi ye moko satana aye. Alléluia. Et il se proclame Dieu. L'antichrist est déjà là. Alléluia. Aye na esprit à séduction. Aye na esprit à Jézabel. Alléluia. À côté na kati église okokena na bele okomona pasteur bakomo benga ye sa divinité. Okomona pasteur bakomo benga ye Dieu. Ba pasteur belé ba mikomisi banzambe lelo. Okenokuta ba culte ya personnalité. Pasteur bazo tombo la ye ko le okota na église wana tout les même pas tant mais combo ya pasteur et mata. Alléluia. Okomona olimo séduction za kuna ça c'est l'esprit de Jézabel. Ensemble et belé le bazo comme envoûté na quatre église. Alléluia. Au lieu église ebiki sabango mais église est Amen. Parmi les 5 ministères, Yezotique la biso na mokana Ephésiens 4. Alléluia. Et ça un ministère moko ezo déranger mingi. Alléluia. Ministère moko non na église. Amen. Ezo bebisa, ezo panza mabala, ezo panza ba famille. Alléluia. Ko séduire, ko envoûter banana nzambe. Ma miracle lokuta, ba message ya lokuta. Bozo longo la banana nzambe na foi. Alléluia. Bozo meme la banana nzambe ba doctrine mususu o ezaya Yesu te. Alléluia. Que le Seigneur nous fasse grâce. Amen. Bien-aimé moi dans nzambe fongola misu.
Nzambe nanga asunga yo. Nzambe atepa ngai nazokamba. Alléluia. Nalobaka na bango il faut tango nyonso bobondelaka. Amen. Nzambe alakisa bino état d'âme ya pasteur na bino. Alléluia. Mutu azokamba bino. Est-ce que azosalela ye to azosalela ye te? Molimo oyo ezokamba pasteur na yo. Parce que Jézabel a koti pe lelo na kati ya ba église. Alléluia. Okokota na église wana elateli yo basere baza na yango. Alléluia. Bakola ezokota na ba église. Pasteur azoloba eloko te, ba mini jupe ezokota na église. Pasteur azoloba eloko te, ba coiffure soki ya ndenge ezokota na kati église. Pasteur azoloba eloko te. Ah non, botika bana ngai na ba jipa mikuse. Bazwa mupepe na makolo. Sina yoka pasteur moko azoloba bongo. Tika bana na ngai bazwa mupepe na makolo. Alléluia. Donc bimba moko impossible na kati église. Pasteur azana milimo wana. Alléluia. Okokota na kati église basi nyonso ya église ba makangu ya pasteur. Alléluia. Il faut yeba déjà molimo pasteur wanza molimo wa Jézabel. Amen. Bana ya chorale n'en parlons même pas. Bana ya adoration, ba chantre, n'en parlons pas. Protocole, n'en parlons même pas. Yetina basi patamabala. Ya tambola kana bango. Alléluia. Okomona pasteur tango musu ye moko aza PD. Alléluia. Le makambwana ekoti na kati église. Donc Jézabel azo fonctionner, azo ko s'opérer. Lembo oyo eza na kati ya église ozo vanda yaya na na Apocalypse na chapitre 2 na verset 20. Alléluia. Alobi, c'est que j'ai contre toi. Alléluia. Parce que tu as permis à la femme Jézabel, alléluia, à l'esprit de Jézabel de fonctionner dans ton église. Alléluia. Zambenanga asalayo lamu wana point 1 nabiso. Alléluia. Na deuxième point. Alléluia. Thème nabiso l'esprit de Jézabel. Point 1. Définition. Point 1 wana. A. B. Femme. C. Fashion. D. Média. Bien-aimé, Zambé azo permettre biso na lombango tolobela sur les caractéristiques de l'esprit de Jézabel. Les caractéristiques de l'esprit de Jézabel. Alléluia. Point 1, c'était la définition. Sous point 5, ezaliona. Pona yo ozolandanga ozokoma. Amen. Zambe apambolo asala bolamu. Alléluia. Point 2. Les caractéristiques de l'esprit de Jézabel. Alléluia. Tolobi boyena point 2. L'esprit de Jézabel aujourd'hui se manifeste en 3 principales caractéristiques. Alléluia. Esprit de Jézabel, pour y avoir caractéristique na yango, okomona yango na 3 points. Alléluia. Où ils ont caractérisé yango. Premier point, to caractéristique ya liboso. Alléluia. L'esprit de domination. Amen. L'esprit de domination. L'esprit d'intimidation. Et puis l'esprit de contrôle. Alléluia. Ba caractéristique ya Jézabel kati na mutu. Okoyeba yango na bilembo oyo misatu. La domination, l'intimidation et puis le contrôle. Alléluia. Na bandeli ba caractéristique misatu oyo. Ba caractéristique misatu oyo okoyeba yango. Alléluia. Que ezo déranger vie à moto. Molimo Jézabel ezo déranger vie à moto. Alléluia. Caractéristique à liboso, la domination, l'intimidation, yamibale, et puis le contrôle. Amen. Soko tangi na mokana na 1 roi chapitre 16. Alléluia. Soko tangi na mokana na 1 roi na chapitre 16. Amen. Oko simba na verset 31 ti na verset 33. Alléluia. Kuna okomona roi Akab toujours akekobala mwasi ya mupaya. Mwasi ya mupaya wana na kombo ya Jézabel azalaki princesse na mboka na bango ya Basidonia.
papa na ye pas azalaki roi. Alléluia. Azalaki princesse Jézabel. Kuna na mboka ba Sidonien. Alléluia. Roi Akab alongwe na Israël. Akeiti kobala ye kuna. Aye na ye na mboka na biso na Israël. Alléluia. Et pas inde akomaki sikoyo reine. Mais na mboka na bango reine wana papa na ye papa na ko sambela banzamba bapaya. Papa na ko sambela babal. Papa na ko sambela banzambe ya ba Astarte. Alléluia. Azui banzambe na bango ya bapaya. Aye na bango tina ndako libala. Alléluia. Lokola esprit wana ya domination ezalaki kati na ye. Esprit ya Jézabel et se caractérisaka premièrement na domination. Alléluia. Moi si wana Jézabel na 1 roi chapitre 16 a dominé mobali na ye roi Akab. Mobali na ye atiki. Alléluia. Banzambe ya Israël. Atiki Yehoshua Hamashia. Alléluia. Atiki El Jibor. Atiki Yahweh Sabaoth, l'éternel Dieu des armées. Alléluia. Atiki nzambe ya Israël. Atiki si mobali banzambe wana. Roi Akab, roi d'Israël, akomi ko sambela banzambe ya bapaya, banzambe ya mwasi na Jezabel. Akomi ko gumba mela banzambe ya Babal. Akomi ko gumba mela banzambe ya ba Astarte. Asali même tina ba statut. A induire na bana ya Israël bakoma ko gumba mela banzambe wana. Alléluia. Nyosu tukaka mwasi wana Jezabel a dominé mobali na ye. Alléluia. Ezana bana basi ebele lelo. Ezana ba mama ebele lelo. Alléluia. Bazana esprit ya Jezabel o ezo sala kati na bango. Ukoyeba yango ndenge ni na domination. Ukomona mwasi moko a domina mobali na ye. Alléluia. Mobali na ye azalaka na mot à dire te epa na mwasi wana. Mwasi akoma lokwa mobali, azo supériorité à mobali. Alléluia. Bible ezolo banabiso boye, la femme doit être soumise à l'homme. Alléluia. Mais ce que mwasi oyo kati na ye soumission ezate. Atosaka mobali na ete. Amikitisake pa mobali na ete. Yebaka molimo ya Jezabel. Domination. Nde ezotungisa ye kati na ye. Alléluia. Mwasi yo komona mobali azananu na maloba moko mibale. Alléluia. Mais mwasi sa komaki déjà na 250 maloba. Donc mobali azalakata na mot à dire te. Mobali azalakata na IOAT ya kolobe pa ya mwasi wana. Alléluia. Donc mwasi a dominé na kata ndako soko ye okomona lokola mibali mibale mutu bazana ndako. Alléluia. Papa ozolandanga bandana nkotala mwasi na yo. Mama ozolandanga omiyebi. Alléluia. Comportement na yo par rapport ya mobali na yo à l'égard de ton mari. Ceux qui osana comportement oyo yaya. Yo ozana domination likolo ya mobali na yo. Yebaka molimo moko ya Jezabel ndezo tungisa yo. Alléluia. Et molimo wana ekomema yo na kufa. Molimo wana ekomema yo ne sambiselo mama na ngai. Alléluia. Donc tango moni mwasi azan esprit ya domination likolo ya mobali na ye. Alléluia. Yebaka déjà mwasi wana Jezabel mutazo tungisa ye. Ndenge moko kaka na reine Jezabel oyo kolo esprit oyo. 1 roi chapitre 16 a dominé mobali na ye. A longoli na nzela ya nzambe. Alléluia. A longoli na nzela ya nzamba Israël. A komi ko fuka misaye liboso banzambe na bango ya Babal. Alléluia. A dominé esprit ya mobali. A hypnotisé esprit ya mobali. Alléluia. Basi o soko moni akei na ndako nganga. Basi o bakota na ndako nganga. Kokendo ko luka bakisi ya libala. Kokendo ko luka bakisi yo mobali alinga ye mingi. A dominé mobali. Alléluia. O patron na mosala alinga ye mingi. Ye a dominé. Azala likolo abatu. Alléluia. Jezabel mutu azo tungisa ye. Esprit de Jezabel. Ndeza kati na mwasi wana. Alléluia. Azwa mbongo aleka batu nyonso. Ye azala kaka likolo. Alléluia. Soko moni mutu moko na vina ye azane lokote. Mais orgueilleux lulendo. Alléluia. Batalo lendo wana. Amen. Souvent, esprit ya Jezabel ne tungisa bango. L'orgueil mène à la ruine. Alléluia. Dieu résiste aux orgueilleux, mais sa grâce, il le fait aux humbles. Alléluia. Luka komikiti ça. Et pas bozali mutu moko alingaka ye ayebana. Amen. Bovandi bino nyonso tuna se, mais yo komona kaka kotelema telema. Amona na kaka batu ba mona ye kaka batu ba cha ye ka. Donc ye alinga jamais koleka inaperçu.
Alléluia. Ye alingaka a dominer kaka bato. Okomona mwana moko ya moke alingaka te na ndako batinda ye. Mwana wana tetu ya kosakana te. Alléluia. Ye alinga dominer na bayaya na ye. Mwana wana soki bolandeli ye, esprit ya Jezabel ezakati na ye, la sorcellerie ezakati na mwana wana. Parce que la sorcellerie, c'est aussi l'esprit de Jezabel. Alléluia. Batinda ya sukola basani aboyi. Batinda ya kene kosomba ta mwa sukali eloko songolo libanda aboyi. Alléluia. Yesu ka mivandi saki na kiti na télécommande. Bino bosala la kaye misala. Bino bosala ka makambo nyonso boye la kaye. Alléluia. Mwana wana za un esprit ya domination. C'est que na butu azali reine Jezabel na butu. Alléluia. Azamu konzi na butu. Mwana moko ya moke abanga ka mikolo te na moi. Alléluia. Mwana wana zana kindoki. Esprit ya Asmodée, esprit ya Jezabel nde tungisaka mwana wana. Banda kotala bane belé na ndako na bino, banda kotala bane belé na quartier o bazana bilembo wana. Ils aiment trop dominer. Ata mikolo babanga te. Alléluia. Première caractéristique à esprit de Jezabel, la domination. Deuxième caractéristique, il y a esprit de Jezabel. Autre zoyekola, yaya koma, l'intimidation. Alléluia. 1 Roi chapitre 19. Bandana yona verset 1. 1 Roi chapitre 19, bandana yona verset 1. Alléluia. Tomoni prophète Élie. Alléluia. Aouti na Mont Carmel. Abomisi ba prophète nyosu ya Baal. Alléluia. Tangu moto ekitaki. Na defue salamaki na ngomba ya Carmel. Jezabel tango ayoki ba prophète na bango bakufi. Alléluia. Aye sikoko luka Élie atindeli maloba. Il y a intimidation. Alléluia. Élie lobi ceux qui mutuna yo etikalika likolo kingo na lobanga reine Jezabel te. Alléluia. Na kokata mutuna na kobuaka yango banyama bambua bat bakolia mutuna yo. Alléluia. Ndenge kako bomisi ba prophète nanga yo pe na kosala yo ndengwana. Intimidation. Alléluia. Tala prophète Élie akomi na kobanga. Alléluia. Oyo komona lisusu Pierre awanga na Yesu likolo ya intimidation ya mwasi moko. Hey, alléluia. Basi oyo na ndako na bango bazana esprit ya intimidation, a intimida quand même na mobali na ye. Alléluia. Okomona mwasi partout azali tala nga basaka na nga te. Nga soko meki okomona nga defa te. Alléluia. Donc moi problème ke okomona mwasi a longoli liputa. Amen. Atikali na cycliste na se. Alléluia. Yaka. Alléluia. Donc na moi mobali tango ozotala ozobanga même na mwana mwasi ndengwana. Et puis tango za ko intimider yo okomona même na elongi na ye échanger. Alléluia. Ozotala lobi mais oyo mwasi to mwasi te. Amen. Donc les femmes qui intimident même les hommes. Alléluia. Mwana ya muke mais azobanga taza ko intimider na mikolo. Yo sanga nini? Yo mwa pourquoi pas pamba. Mwana muke ya 12 ans. Mais azobenga papa ya 40 50 mwa pourquoi pamba pamba oyo. Alléluia. Tango moni mwana na ucholo bana yo azana bilembo wana keba mwana anaza mukonzi na butu. Na butu akonzaka mikolo lokola yo. Yango na moyi moya banga yo ezate. Na moyi alati nzoto na ye akibo mwana muke mais na butu akoma tango musu na 100 ans. Alléluia. Do yo mutu a 50 ans zomono pamba zomono mpuko. Na mayele na yaki ndoki azana yango. Alléluia. Azomona yo pamba. Donc il t'intimide. Alléluia. Tango moni mwana zana babiloko ya ndengwana. Omoni mwasi azana bilembo ya ndengwana. Omoni mutu alingaka ko intimider kaka batu. Ya bangisa kaka batu. Molimo ezotungisa ye. Molimo ya Jezabel. Alléluia. Nde ezotungisa ndeko wana. Amen. Troisième caractéristique. Il y a esprit ya Jezabel. À part la domination, à part l'intimidation autotikola kisayo. Alléluia. Le contrôle. Troisième caractéristique. Amen. Yaya lelo ozana ona posa omona ndoki te. Oyeba ndoki. Po ndoki soko lingo oyeba na butu. Okomona yete. Tango yozo lala ye ake koopere. Mais na moyi pe okoki ko détecter ndoki. Alléluia. Okoki ko yeba mutu oyo aza ndoki. Na moyi. Amen. Okoki yeba ngondenge nini. Na ba caractéristique misatu o nazo pesa yo. Okomona mutu moko na vie na ye, lui, il aime toujours dominer. As un esprit à domination katinaye. Alléluia. À part esprit à domination, il veut toujours intimider. Amen.
mutu moko na famille alingaka yazalaka likolo batu nyonso ataza na eloko ta lingi yazalaka likolo mutu mosusu abima te. Alléluia. Alingi ko intimider batu, ko bangisa batu, koloba malobo ebangisa kaka batu, l'intimidation. Alléluia. Okomona mutu wana esprit de contrôle ezakati na ye. Alléluia. Ye alinga yeba vie ya batu nyonso, alinga yeba makambo elekaka na vie ya batu, makambo elekaka na bandako ya batu. Alléluia. Okomona mutu moko atondisama na esprit ya kisongi songi, bato baza na esprit ya kisongi songi. Alléluia. Bango wana nde baza na esprit ya contrôle. Jezabel alinga yeba kaka vie ya batu. Alléluia. Azalaka na numéro 2, ayebi masolo nyonso elekaka na numéro 1, masolo elekaka na numéro 4 et numéro 5 ti na numéro 108. Alléluia. Ayebi makambo nyonso elekaka na kati ya mapango wana. Ye avandaka na coin. Alléluia. Tongo komona ye pa na ye nano sukoli te, mokomona ye na nzeta minu na ye, na mwa nzeta lipela akati bete na likala. Amen. Abibi na wana balabala na brosse na ye, akangili puta na tolo, ake na coin, atiki ndako na bango na numéro 1, coin na bango eza tango musu numéro 22. Akomi da na numéro 22. Tuna liboso lupango batu liputa na tolo, asukoli te. Abandi ko solola ka ba via batu ko tonga ka batu mutu aleka azotonga yiwana nanyo makamuni ezoleka pana bango mama bongo mwana no wana walobaki akobala bongo siko fiancé ndenge nini mama yo pozo yebate batieli yo démon moko ya contrôle pembeni na yo oya contrôle ka vie na yo tango zo pesa ba information na yo wana. Alléluia. Yazozwa yango azokene nango na monde à ténèbres, yango zo mona makambo na yo belezo tambola te, yango zo mona ba blocage ka na vie na yo. Alléluia. Bachela yo démon de contrôle, bachela yo esprit de contrôle moko ezalaka wana ya Jezabel et contrôle yo l'air nyonso. Alléluia. Donc pour yeba caractéristique ya esprit de Jezabel okoyeba yango na bilembo oyo misato. Alléluia. L'esprit de domination, l'intimidation et puis le contrôle. Sala attention na mutu oyo na quartier alingaka kaka ayeba makambo na yo, alukaka ayeba kaka vie na yo. Alléluia. Tu dois apprendre à vivre dans la discrétion. Alléluia. Indiscrétion c'est un délit. Alléluia. Na vie ya mwana na nzambe l'indiscrétion c'est un délit. Alléluia. Soko vandi na yo nia satana atandoki ozola na ye akoyeba ba projet na yo te, moyen sala yo mabe ezate. Mais soko bandika ko fungola monoko na yo polo. Alléluia. Diabolo esprit de contrôle o ezakati na mutu wana, démon ya contrôle batela yo nde akozwa problème na yo, information akeko pesa kuna na monde à ténèbres, nde babandisi ko ya kobundisa yo, babandi ko ya kobundisa ba projet na yo, nde ozomona makambo na yo ezotambola te, nde ozomona makambo na yo ezosimba te yaya. Alléluia. Parce que esprit ya Jezabel ezosala kati na moto moko na vie pire azalaka te, o makopa de dedans. Alléluia. Moto mosozo benga makopa de dedans, mutu no ya kati o pire mutu nanga tango mususu démon bachela ya contrôle ye wana. Alléluia. Okomona mutu moko na kati hôpital malade sila kate azomela bakisi ndenge na ndenge na minganga basili mayele, docteur atangi pena ba livre nyonso ya tanga kuna na campus oyo atalela ba expérience na ye makambu tu. Alléluia. Atali aluki bakisi ya pesi nyonso me mutu abika kaka te. Alléluia. Démon moko ya contrôle bachela ye wana, mutu moko omone kaka za gentil. Ah non, nga mutu na otala ye, nga mutu na olandela ye, aza bien, akobonga na ye, bakopesa bakisi boye, ye azwi bakisi wana, azwi oyo euti na monde à ténèbres, ache wana, bapesi mutu, yango ozomona maladi ezosila te. Alléluia. Parce que bachela yo mutu moko wana azo contrôler yo, esprit moko eza wana ya mabe, e contrôle ka yo l'air nyonso. Santé na yo, moye obonga, ezate. Alléluia. Tu okomona ba docteur balembi, zonga ndako. Alléluia. Oka obiso to kokango sute bokendo luka église. Alléluia. Parce que moto mosu bachela ka yo zalaka na hôpital garde malade. Démon ndoki o bachela ki opembeni wana. Jezabel. Alléluia. Esprit à contrôle azwaka makambo na yo nyonso, a contrôlaka ba information na yo nyonso, amemaka yango na monde à ténèbres. Yango zomona ndra musala na yo ebebi. Ozomona ba projet na yo ezosimbaka te. Alléluia. Parce que zana mutu moko wana olingi ko betele lisolo, ya betela koma solo vina ete. Alléluia. Mais ye
Amen. Asenga kaka yo betela ye. Amen. Donc lelo bien-aimé et le makasi okosimba ezali autorité ko la style l'esprit de Jézabel. Amen. Deuxième point d'abiso to simba ki ya makasi ezali ki bongo les caractéristiques de l'esprit de Jézabel. Kuna ba caractéristiques to yekoli misatu na utiko expliquer yango en détail. Amen. Donc la domination, l'intimidation et puis le contrôle. Amen. Zambelanga asala bolamu namoni bande kona biso régie ya Bemel. Babandi déjà ko sala biso signe. Tana biso ici et pusani ngonga na biso et belemi. Alléluia. Et Nzambe nangai ayeba na ko pambola yo olekaki na kolanda biso. Amen. Bien-aimé, eza enseignement moko kitoko, eza enseignement moko mulai. Amen. Metoloba ki toko zwana yo temps, toko bana ko kende na yo malembe, malembe, malembe mikolo o nyoso. Alléluia. Yo zalaka ka branché na TNT national canal 37 chaîne Nabiso Bemel TV. Amen. Chaque jour Nzambe asala na 16h juste au kolanda biso na enseignement oyo. Alléluia. Na 22h au kolanda biso, na 1h du matin au kolanda biso, na 5h 6h du matin au kolanda biso lisusu. Alléluia. Au kolanda biso pe na YouTube et pas na zotinda yo o s'abonner massivement. Alléluia. Soko zui au talibiso na YouTube, partagez yango et pas bandeko. Bango pe ba pambwama. Amen. Na YouTube au kolanda biso na chaîne na biso Mère HD TV. Mère HD TV. Au kolanda biso au komona ngai. Alléluia. Ou bien te au salika na recherche na yo Patience Pamelo Luki Keba. Alléluia. Pasteur Patience Pamelo. Betaka pasteur Patience Pamelo. Pasteur Patience Pamelo. Au mona déjà toko bimawana et au cliquer OK au s'abonner. Hein, au s'abonner au mona na rouge wana ba komi s'abonner. Au s'abonner na yo calmement. Alléluia. Ba édition nyonso bando ya ba publication nyonso bana kotinda directement bando komela yo na téléphone na yo na ordinateur na yo et oko bana kolanda biso oko pamwama partager yango na bandeko nyonso tout parce que pour ça ezali liloba na Nzambe oyo ekoma mosika esprit ya Jézabel. Yango ne tozolobela ezo déranger mabota ebele, ezo déranger batu ebele. Batu ebele ba vina bango lelo ekomi bloqué. Batu ebele lelo bazo bota te. Batu ebele lelo bazo kende na ba avortement. Batu ebele lelo bazo kendaka na ba séparation na ba divorce. Bazo yeba te loko zo tungisa bango. Batu ebele lelo bazo kota na ba vie ba masturbation. Bazo yeba te esprit o ezo tungisa bango. Alléluia. Tokoya na nyonso to wana. Mikolo koya so to sisi esprit de Jézabel toko kota pe na masturbation. Toko te yo yango toko lakisa yo ba effet néfaste na yango kati na bomo na bana bato. Nzambe apambola yo mama pasteur ma bien-aimée maman nono Sita Luki Keba. Nzambe asala bolamu bana na biso nyonso papa apesi bino mbote mingi na ndako kuna pa bozali bozola na ngai l'apôtre Mardoché. Nzambe na ngai apambola yo mon apôtre. Amen. Pamela Pamindo ya papa Nzamba asala bolamu ya béni et Luki Keba Nzambe asalobolamu Juliana la fille à papa Nzambe asalobolamu Theresia Maria Luki Keba Delumvudi Nzambe aiba lisusu na kopambola yo Jennifer Yaya de Yaya Nzamba asalobolamu Gladys kuna na Irlande pa bozali Nzambe na ngai asala yo bolamu. My goodness, may my Lord bless you abundantly wherever you are in Ireland that you are watching your daddy. Amen. Que mon Dieu vous bénisse. Nzamba pambola bana nyonso ya la race élue, mission évangélique, la race élue. Nzambe apambola bino asala bino bolamu mingi. Mama nono kiakesa kuna na arbre de vie monga fula ozola na biso. Nzamba pambola yo mon fils le pasteur Grâce Sibongo. Nzambe apambola yo mon ami kuna na Masina Petro Congo pasteur de Grâce na église la Charité Mama Sophie de Grâce. Zambe asalabino bolamu Berger Michel Dolarin. Zambe apambola bino bana nanga bo continuer toujours ko soutenir papa na bino de Grâce na musala das kwasa. Zambe apambola yo mama Zofine. Alléluia. Zambe nangai apambola yo asala yo bolamu mama Marie Claire na lokoro na lokoro na matete mama Marie Claire Chiyoyi. Zambe apambola yo ma fille Gloria Moussambaye, je t'aime bien. Zambe asala yo
bolamu mingi nzambe azongisela yo ya ebele zamba pambola bandeko nyonso na régie ya Bemel Télévision Igas Mankana les coordonnateurs les directeurs de production Oazalaki lelo ye moko na sima ya caméra pour réaliser émission Jefte Lenda Youssoufa zamba salobola Beniketa Zambe apambola yo mama na biso kuna na Londres mama Berthe Keta partenaire na biso munene nzamba salobola pasteur Jean-Maxime zamba pambolo na Paris kuna et pas aux alibande koboza ebele bala sur la race eli boza partout na monde nzamba salabino bolamu mingi na Chypre zambe apambola mon fils trésor Kambu zambe azongisela yo ebele akota likambo na yo makambo na yo ekende liboso nangolu na nzambe tala wapi tosukisi émission na biso ya lelo le temps de la race élue. C'était bien à vous le révérend pasteur Patience Pamelo Lukikeba, mission évangélique la race élue, Yangambi numéro 43 quartier Kimbangu, croisement route Elengesa avenue Yangambi, tozali wana na commune ya Kalamu na quartier Kimbangu, et Nzambe asalabino bolamu. Oyo ezakaka deuxième partie, il y a émission nabiso, il y a enseignement nabiso sur Otozolobela, l'esprit de Jézabel. Oezalaki bongo deuxième partie, troisième partie nabiso bokozoyango semaine prochaine par la grâce de Dieu. Zambenanga asalayo bolamu tokutani nambala nasima. Bye bye. Musungi salananga Musungi azala na biso. kotikanga